mesage nango mpo na denies eza nini nazomona basasini ye don deies ndenge aza wana azala mpenza motu akomibatela mpenza makasi nazolobango lokola profete amibatela mpenza makasiarcee namoi pena grope mingi eza mingi ka basali ya nzambe nde bazoluka mpenza motuna ye mr yazome d aza lokola motu oyo azalaki kriminel na mode ya bakriminel baza bakomprenda yango te omoni ntango olingi oy sedétache na bakriminel kanga no munokɔ na yo vaa nkimia mei soki okomi kodévoile bakriminel bakokataka mutu naoodevleyangode motu oy azalki kovivre na makiona toloba bena vérité bato bayena makiona na kongo eza badeilesbato yonso makambo ya nzambe eza makambo ya bato ebede te bokozala mokeme ebozana nzambe don bokebana makambo otbetaatade de martiezloknangadees amisaanabeta uan de tade de marti esaanango aamboaceeokepa nzambeokopresenter bastade de marti tokopresente nzambe baâe toza na poe ya baâme tokorendre ompte na baâeoy nzambe atindi biso eza makambo ya ba stade de marti te nde namonamosobakmisakangodeening zaana lokola azakiana kati ya makambo wana alor loko e. lokola yebikaa makamo mango ndegezokende ezsimba penzas malamu te makambo mango penza zosimbapenasumalamu tel de oyo amioanza banina nayolomi kopanza baninga na ye banina aai bakoiaa kondimaye azala n abaraeea bango ndebabaas ebele baaba oozyagoaandengepe makamo pe ezotambola

diable aza na mposa makila bato ebele voila pourkuoi azocrée bacomportema oyo oh, badelese bazal na ngo tozamona bapasse wales baza na ngo bacomportema wana nyonso wana eza poai mpona ekitisa kondima y bana na nzambe pourque satan azwa makasi ya koestermine bana na nzambe <tus> nda le 2 octobre ekosila bongo le 5 novembre 2024 oyo kasi na kinchasa bakosa yo te esika ya kobeta develoteri na Pour ça, il y a chance pour gagner Yangoyou. Cybercafé G-Graphique chez Emma Capita Bah, qui c'est la cahier avatar? Mon toi maîtrisa 4 secrets. Il y a gagner des véloteries pour Yamoko à Viva Kabongo, États-Unis d'Amérique. Papa, maman! bafami nyonso oyo oh, bolingi bokende etats-unis damerie yaka kobeta devloterie na jgraphique mpo wa koganye eza ya sursur sur. na sibercafe jgraphique hez le topsa e, ma apita bakiselaka ba, ba, ye avatar bango bayebi ligne esɛngaka po motuaganye déveloterie yango kobanda na capture ya hoto traitema na yango mpe basekret mosusu bamaitriza yango kitoko mpo na kopesa yo chonce obeta déveloterie oganye okende etats-unis damerique ebongo soki oganye awa na jgraphiqe Bah, qu'on la yo prise en charge, veut dire, mais c'est ma capitavata, à qu'on s'imbana no le l'oboko Inde, inde au keko mona, bah, Minda comme d'appelé les, y'a États-Unis d'Amérique, paradis terrestre. Tala! Ne vous trompez pas d'adresse! Okubetse Baba voisin, Okoya qu'on s'est retrouvé, na ki katika na bandunu moli li ya grave, na cyber café géographique, na 12 000 francs congolais ya pamba, autant chance chances na yo, na lever lotoire pour oki États-Unis d'Amérique, tala ba tout ba c'est ba 5 dollars ba miyibi, ah ma capita a facilité ba congolais nyoso so. ba beta na 12 000 francs congolais ya pamba. siber cafe jigraphiqe ezwami na kinshasa na debonom soki oza na boulevard lomumba oleki kaka po matete antre palou na tevez oza mobimba to mpe okoki kobenga bango na s243 85 00 94564 to mpe na lus 1 78 62 05 81 6 Ah cyber café géographique, code secret, y'a gagné gagner des véloteries na République démocratique du Congo, n'agnez qu'au l'obalissusu. Et que a... Grand merci à tous et à toutes, mesdames et messieurs, très chers amis téléspectateurs. Bonjour et bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous regardez. Jérémy Louemba, les Renard du désert est devant vous. Alors tout à l'heure. On va tenter de parler sur l'actualité, sur l'église d'aujourd'hui, les révélations également, sur la Bible, sur la religion. Je pense que beaucoup d'entre nous, l'a très très satisfait. Je suis avec l'homme de Dieu, prophète Dieu, merci. Bonjour l'homme de Dieu. Bonjour euh, Jérémie Louemba, les renards du désert. Merci papa d'être venu, hein. boni santé, boni ministère

au nom puissant de Jésus, Seigneur de grâce, bénir Jérémie Louemba ainsi que Staff Naïmo Bimba, déclarer miracle la prospérité dans la chaîne. Au nom de Jésus, Amen. Amen. Voilà, merci prophète et Dieu. Le monde nous regarde. J'espère que le lot. Mais ça fait un bout de temps. On hein? change accoutrement, on change de style

Alors, je rappelle que l'homme de Dieu est tellement fort, il a un équipement qui a cassé l'intercession, il a un problème, oh peut-être, au oh, niveau communal, au niveau société, au niveau communal, il a identifié le dossier Naoté, il a pris une église, y a pris une soda. Donc, bah, il a pour pour yo et puis il bah, a révélé Marmoza condamné et ça fait du bien. En tout cas, merci beaucoup l'homme de Dieu, je crois que euh, ministère, tout va bien. Hein?

don des ndnge aza wana azala mpenza motu akomibatela mpenza makasi nazolobango lokola proete amibatela penza maasiae namo peaupe mingi eza mingi a basali ya nzambe nde bazoluka mpenza motu naye m aza lokola mou oyo azalaki kriminel na mode ya bakriminel bazabakomprendayango te omoni nn olingi h na bakriminel kanganmnok nayo mai soki okomi kodevoile bakriminel bakokataka motu nao oyebi yasecret oyeskodevleoe kodevole yango dei motu oy azalaki kovivre na makiona toloba mbena vérité bato baye na makiona na kongo eza badeies ozamona papaobaim tnaimot te napesi proheie amibatela a nako jamai malg kimakiona na ye nakolinga makila ya motu te ozmonaae

mokolo satok koreklame yo pa nzambe mpo sat abomaka bato te poe apesa pe mate asalatangungitata furmi ayebi nde basala yango te don ndenge aza wana ava boma moto ayaka pa senr mai soki yo obongisana senr soki yo ozokima lisumu sokioza malamu a r mokolo m aodendeyo yangoabiesenr abi tono asengi r abinasambelai mpona yo nzabuamayan abinasambelai mpo nao

parceque cet un esprit de mort oyo ezotambola na mokili diable aza na posa makila bato ebele voilà pourkuoi azocréer bacomportema oyo badelese baza na ngo tozamona bapasse wales baza nango bakomportema wana nyonso wana eza poai mpona ekitisa kondima bana na nzambe pourque satan azwa makasi ya koexterminer bana na nzambe mpo na kodétruire les enfants de dieu yango seiner olie achanse na esprit de mort oyo satan azosenga liwa mai satan azosambela po kondima motu ekwea te Donc, on comprend que pour Moutou, bien aimé dans le Seigneur, esprit de mort est zoété. Il faut premièrement moutona azana ait un casse. Il y a un peu de pas mais il un peu de temps. Il y a, dit, même, a oh bien aimé dans le Seigneur, il un envoûtement.

pena basalya nzabeaeebaebaayo ndeolnmaasilinggome olingbbah esika ya malamuote kuna mbutaezaka malamu a balobakamwa franai bisobato alingala loya nzae azaanabiso te mai yeba yango sus abotamakaesikaoy bleaa te sei eza na mtumo pe na bible naopesaxno aaesesa ndeko naye philipe abi etcee na nazaret lokomalamu ekobima

po lakisa bato kekoto bino bozotala eza kotonga nzambe natala te bato bazomona oyo ezobeta na misu mai o nzambe atala oyo ebeta na misu te biemedee sener nzambe bisika azali eza bisika oyo mmeyooaaoomprendre ai nazoyebisa yo boikany maamboeglie ya munene aza na500 persone toza na mposanyango te nzambe abikisakanoeabaaayazalasbobato yonsomakamboya nzambeeza makambo ya bato ebelet ozalaeoanaza

mais j'ai pris pour toi afin que ta foi ne défaille point. Et toi, quand tu seras converti, afferme tes frères. Bon, on dit moi. Oh, Simon, à Tambo avant l'anayes. Mais Seigneur, il y a un peu Pierre, il y l'a un peu de temps. Il a tes frères. Donc, j'ai vite compris que je suis en pas de faire un peu de Et, et, et. Oh, Il suis en train de faire un peu mais j'ai pris pour toi, afin que ta foi ne défaille point. Et toi, quand tu seras, ils ont la foutue, converti, affermi tes frères. Euh. Si moi, tu as dans peu mais ils ont un mon Donc, ils ont un pasteur, ils Jésus, dans ce sont des païens. Si hmm. moi as un dans la Pagano, ils ont mon peu Mon Pagano. Ils ont un peu don kotambola na yesu elingi koloba teke okomi mwa na nzambe mm. ezaka bato baotambola na yesu mai baza bapaye ndeti nazomona a bapaster na biso bapaster oy bakosala badeba oyo nazamona paster walesa denilesi baza bapagano baza bapagano baza bapayen baza modele ata mokolo moko te oyo abengi kotobanani koto ootozi oyo aporte moninga plente et ce oza na vexe moko vexe moko oyo pierre aporta pol nani, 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 nani pleinte eyebi ke pol abenga pierre hypokrite pol abenga pierre pierre azalaki mokolo na ye pol so, aye nsima piere kuta tambo ana seigneur mais pol areprimanda ye areprocha ye soki ezalki na ta ya ba, bapole na biso losaki so, makofe elingai ebetama mpe makambo oyo ndenge zokede mabe makasi

bolala te mpo batonga malamu baza malamu mingi no baeglise wana baeglize yakobima bapaster bakofundana te na kate na biso ba jje bazali oyo bakosambisa biso soki mpe baboi kosambisa biso nzambe likoló azali paster ako kofunda moningani paster te ekomama na bible te n paster pierre afunda pol ezaka wapi esanamonie autaki koentere denlesi spirituellement bina akundi ye epi na modir ye akundi ye

Il y a un moment où Paul a dit que y a un vivre. Il y a vivre. na kozanga a na kozanga de temps C'est-à-dire que le Seigneur a dit qu'il a un vivre. pe humiliation a un peu de Seigneur a dit que la Bible a dit que je crois que dans Philippiens 2, il qui a un peu Et en vous, les sentiments qui étaient en Jésus-Christ, lesquels existaient à fond, mais Dieu n'a pour regardé pour qu'il pourrait arraché d'être égal avec Dieu. C'est depuis lui-même, cet humilié, apprenant

aena église oyo nzambe avisite nga nabandaki kobota te naboti nabalaka te nabali nakaki na prostate esili ekomi difisile pourkemutandima yango mpo ekomi ya kokreye ya kosomba nyonso wn ezamonaa bazolukapibl bazoluka bato bazala ebele papa nzambe aza na posa ya bato ebele bongo te nzambe mpe likambo ya kobika ezaka likambo ya noe na bana naye

ezalki bana nde basakolaki mpo na yo makambo oyo oyo opartage yango na nga te e ne croipas eza nauae moko peataemakambo wana ooi basakolelaki yango tosambelai mponaeakomiona pe aioioeanadain bso aina elekaka te nga so nzambealobi te navandi na ngai nakoprovoke elobaiaeelobayango likambo nini

baade larien balona oaykoadoeeadoyaaykoadoe sener na sambe na motema nagataa de larien na nsima ata émission oyo amonangaoz mosia oloi e nganaokei okay, naeglie agombete nalukany prohète wana azlobamingiaexpérimente nzambe naye ndenge jérémie leb azawa awamaiona eza te Awa, bisozakamaiona te makambo pena yasolo tolobaka pena o tata alobi nde biso tolobaka Alors merci à vous au clin spécial à Mimi Ndoumi depuis Mouchinglaba, en Allemagne Mimi Abandoumi, les célèbres Dieu de Washington le conseiller papa Philippe Kabuiku à Fribourg depuis suisse irlande docteur Simon Mundemba depuis la Zambie le génie congolais au service de l'Afrique docteur Simon Mundemba que Dieu te bénisse Merci encore une fois à la sœur Dina Kikala à la Londres, la chantre de l'éternel Dina Kikala à Napesio. Merci. Je n'oublierai jamais le vieux Gérard Sadam à Manchester. Il y a le Zumba de Madrid. Il y a le Zumba de Madrid. Mon âme Monama de Paris. Et pourquoi pas remercier également mon président Pedro Mutu, leader à jeunesse. Association main dans la main depuis la ville Fontaine, mais aussi partout en France. Rodrigue Malong aux États-Unis, je t'oublierai jamais. Et puis, merci. Nous avons Maître Sisa Soukama, puissance ami Kili. L'homme de Dieu, est-ce que vous avez une révélation, un message au Seigneur à ou bien aux encore une fois n'a période de prière afin que nous nous révélé

omoni mwana moko bo zyko malamu te kolakela baboti bolakela bana mabe te mm mboka mbokezalokamwana kolakela yango mabe te yebaka yango mokili sanalilobamniaonglebabobango oomboobongasu ndenge ezndi a ozebat la la oza la na pouvir zambe apesa yo pouvir na maloba na yo ndenge ozalobaka bongo nanyango kobongisa su boka nalingi mtuyonsoapambolaka mboka naye atoonim ekosimba kaka

akokende mpe na ngambo ya bamindele ba so omoni mudele ondima profesi ya motu oolobiea ounebaindelendeo e no, euti unaeti naa eza na bato misusaseksa bango baduv yangoezaki mamba lokuta ma n euti poto mindele nde baza bakolo aion mosala ya nzambe yasolo bayebakaye mpo naposote

yango omoni papa na ngai biso malembe malembe kaka nzabeakosunga malembe malembe tokende mbangu teen depuis de salom de dieu lolo tozwka masolo mingi ya homosexualité ekipede ekangi mboka etceqe tokosansortir kaa na nzela wana obi koma te m eza mme na bapaser baza badioi na bapaser ekoti partout bato baluka nde mbongo mei babiloko wanabes eza babiloko oyo nzambe aboelango abomelango sodome alors bino bato baosaba bilokoa bongo bo serépentir secret ya miracle papa eza priere yo oyebi moto soolaka nayo oza papaabisonalaa losambo yeie naza na bato mosus bakamwaga yango motu oyo alalaka te asambela bisokaka loamboioaka losambo secret ya mirale secret ya proie ya oyance yo muto ozaoabanakomonaka bato okoza bapoalaniau baca na misu mpo omonaka nandenga kindoki kende mangengenge kende lozizila tika mamamba amomi oza passer m bahotele nyonso mpe oza cliet moko oza ide aboe ya bahotele bayebi onapasa mpe ozamela johni walkar makasi nalikanisi ya oka bamonaaaokayanm jon aare a yango moni bato abogo bakoki na kosma bakisi mai secret yaiale pe yaohéie C'est dans la prière, notre maître, enseignant à Bongo, notre maître dans -la, prière, à Kisa ba prière, le sacrifice, ba génie notre Seigneur ba kanga à notre Seigneur dans la ba la ba kozote. voilà, Voilà, grand merci à vous, mesdames et messieurs. Comme vous le constatez, tous allés a à maloukou plus précisément, la quartier menkao Centre, référence entrée Erefeko, donc Awa, Candy Business à Mémélé le Terrain, 20 sur 20, n'a pris à 1500 dollars américains, donc au, gagner temps parce que nous avons 2 deux hectares, comme vous l'avez remarqué, quartier à résidentiel, ils sont vraiment chic. de gauche à droite. baconcession y bapretre bakonzi eza awa ah, je pense que sok ogane temps ekozala in bone shose qui mapango eza kitoko espace eza plat epuis observer quandmeme eh, euh, l'environnement okomona ke eza na paysage moko ya kitoko eza na érosio er, te donc obengi euh, bandeko ya kandi business partout ozali na afriqe na europe amériue ma boza na kinshasa oza mpe na intérieure ya mboka obengi bango na numéro oyo eza clairement écrit plu44432 donc benga kandi business rapidement oseprocurer lopangono ya kitoko na mencaocentre 2020 terre eza na 1500 dla ya pamba espace eza kitoko bien propre bien soigné Et puis, si vous problème, il y a documenté. Si vous êtes un zombie, vous pouvez remettre un document officiel pour vous déranger à vous Ici, il n'y a pas de conflit parce que tout est bien sécurisé. Et surtout, si vous êtes en Zéla et la venue est là, le concessionnaire est bien placé. Donc, si vous avez voiture, une jeep, même la moto, une moto, vous pouvez aller au sans débat. Merci. produit ya solosolo mpo na kotraite banzoto na bino surtout mpo na baoyo bazalaka mabumu minene talá eloko oyo ekosalaki libumu ekɔta ekóma mokeleke te yango oyo jude gressement yango nde ezali kosalake mpo na bapapa bamɛlaka masanga na kimya nyonso ya libumu oko ya munene te ongai na bota moya kokanga lisusu libumu ezalaka te otikala lingundu libumu munene talá ju oyo a degressema soki omɛli ango libumu plat netikutubota te ebongo kote ya bapapa bóyebake mpo na bokolɔngɔndo bwa bo bokundu bwa bo nzoto bwa yo yebake bazali na kisi ya force eye hey mokóló nzoto yango nde akisi ya solosolo mokólo nzoto aye yango nde ezali kosunga nzoto ya bapapa mpo li te libala ezala elɛngi mpe nsupu na niv ya dfi te ezali kotraite maladi lokola impuissance sexuel éjaculation précose emoroide oza mobimba awa na mokólo nzoto ezongisi nzoto na yo mobimba na forci ya dfoi te okanisi mama mika soki wana tɛɛ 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 che mamaka Azot traitait le sous diabète nerciatique tension myome chauffement matrice débouchement trompe na hernie mais y a pas sorte d'un mot ni enzo bon à bande quoi basaline n'a santé déséquilibrée on a la belle caberry berry moi on a pamba Yebake ke bas que n'a ba 100% bio ton rendez ton niveau est niama na yo. ezala mpena kolɔngɔnɔ ya solo soki omɛli potopoto oyo okozala mobimba mpe sante elɛngi neti kaka na lola koté cosmétique ebiso e mama mika reparatrici ya lopɔso mpo nivoa aza kotreite banzoto ya basi mpe mibali palado madame palado mesie bazali na baprodwi lokola pile danana savon anti nduta antitempon anti-tache yango nde mobimba bazali mpe lisusu na creme debote temetis ozongi pembe cheron epuis lise ya nyama gomage bazali kosala ngo kitoko joli pomade ya suki plus uil pomade vimbovi mpo Poma na bapapa oyo bazalaka dimitri kuna na bayendisa bango bakobonga kitoko mpo azonga mpenza mobimba lokola mobali ya solo bazali mpe na creme réparatrice antivergeture mpo na ba basi nyonso oyo bazali na baproblemɛ na banzoto ekosunga bango makasi Car si tu n'as pas ni Bah, qui est-ce que tu n'as ezali sans hydroquinone. Ah, coutou! Attends, quel est-ce hydroquinone? Et ça te à la kate! So, qui ce que Maison Mika Cosmétiques et Business Bio! Au Kogi Kosoa Bango, on pozo numéro A17, quartier Matongi. N'a commis référence. Cabine à courant. Donc, on a eu numéro de téléphone. Plus 243, 89. 98, 27 674. Tala, là, sabinote, Maison Mika cosmétique et business bio. Awa, 100% bio, p sans hydroquinone, na ba prodir hey. na bango C'est naturel On va mari de nuit. Moi, na mo a do tout bela pa na ngabongo. Na ko tanga pon na ko batela to batela toujours ba seka Mais un pas un prophète, on a yé bien malame. bienmedalesenier tala makamboe, makambo oyo esali nga na mpasi narevela bino makambo oyo mosala ya nzambe aybise marie de nuit mpo elongwa yaka wapi landa ngana ooi nga na koti yo mpo kota a ah! oke okay, na chambre hôte yo kolongola marie de nuit mpo na chambre houte obengako marie de nuit eza mobala abutu mobala butu mponabima na yo po mobala abutu abima yo motu okutanina likamba modèle wana bimeds fodne Mastère Juanaza dignité, Marie de nous le guérir la prière. C'est comme acte sexuel. Telle merlaïe na combo à yesu Basa ba faux prophète. Oh pour détruire les enfants de Dieu. Alors ils sont là pour dominer les gens, les femmes surtout. Oui. Nabino, Sabino. Soyez vigilantes. Oui. Soyez prudente. Oui. Merci beaucoup prophète. À tous et à toutes un numéro prophète des affiches de vos écrans. Olungo Benga au Sola prophète. Consultation prophétique

zaarappenaaiona bakofrape yo kende o agombekoto mituka baningono mituka etandamaka ma bakofrappe yo biso tozal na biso pembeni awa kaa na nzela aéoportso mutu auti mpe poto abengisi oyo na flate azali okokendeana royet

Vraiment beau à toujours en matière pour beau à la vigilante, vigilante. Vraiment par la grâce de Dieu, Torolongo. Kobo est un zambéte pour un pasteur ou un aquarelleur kobo. Il est au tambour rapide des jidas. Oui, ben Oyézu, au tambour rapide des jidas. N'abaisse pas le tambour rapide des jidas. Alors, merci, merci à Mike Kemulongo, l'homme de Schengen, Mike Kemulongo, l'homme de Schengen, depuis la ville de Mons, na Belgique. Nous vous saluons. Clandestin spécial à Sema Maïasi, femme légitime agence Maïasi. Forza Italia, les célèbres Dienndundu na Washington, y'a Louis de Madrid, Keké Monama de Paris. On ne change pas l'équipe qui gagne. Tous ensemble pour de vrai. Batto bazana biso, tous à la peine binou, que Dieu vous soutienne, que Dieu vous protège, Eskabo zali batto bolier kolo apambola binou li susu. Maître Sisasuka ma puissance ami Kili, kolo a toucher binou, bozala bo béni. Beau penser, Pénabiso. Alors, nous sommes là, équilibre à la télévision, au, au, toujours au cœur de l'actualité. C'était le prophète Dieu Merci. L'homme s'est exprimé librement. A Pessi, approche, ma point de vue Et puis, à l'indice, a exhorté, C'est le plus grand commandement. On est ensemble, merci beaucoup. Un mot, on est chrétien.